Bienvenue dans votre émission Foi et Vérité. Foi et Vérité, votre émission oyo décortiquaka sur Kondima. Donc la foi chrétienne et ensemble ya ba croyance nyonso oyo elekaka na vie ya mutu. Émission oyo emekaka kodécortiquer yango mpona bino. Et lelo spécialement tokolobela initiation. Eloko nini babengi initiation? Comment moto akoki kozala initié na vie na ye? Un chrétien akomprenaka te, avivaka makambo na vie na ye, azoyeba te eza initiation ou pas, amonaka makambo moko compliqué. Baeffet nango eza nini? Basigne nango eza nini? Baconséquence nango eza nini? Nde yango tokomeka kolobela en cours ya émission oyo. Donc vous êtes sur votre chaîne Nkumu Africa TV. Sujet oyo tokolobela lelo, en tout cas ekozala important mpe ekozala na baeffet moko positif mpona bavie na bino. Bienvenue. Pour recevoir mpona bino le pasteur Marcel Libofo Bito Lilwaka, aza pasteur légal ya église MCDI, ministère chrétien de délivrance intégrale. Donc avec lui lelo tokolobela sujet moko eza très capital, très important na vie ya bachrétien oyo bazomeka vraiment kocomprendre yango bien te, eza initiation. Tokolobela initiation lelo. Pasteur, eloko nini tokobenga initiation na vie ya chrétien? Ouais, initiation eza terme moko na domaine ya spiritualité élevée. Bakotaka na mokili moko te ya esprit sans bainitie, c'est-à-dire sans ke balakisa yo ndenge makambo kuna etambolaka. Là, j'insiste beaucoup: mokili nyonso ya esprit, côté Nzambe, côté Satan. Et quand on dit côté Satan, côté sorcellerie, magie, occultisme, nyonso wana, même bokoko, même bokoko bainitiaka motu. Okota bongo tokóma na o remplacer ya chef coutumier te, eza na kikumbi ti tabi kikumbi. Donc étape ya préparation, baoprépare yo mpo na bokonzi, mpona makambo ezaka na initiation. Côté ya bonzambe mpe initiation ezalaka. Voyez, il y a le domaine de la puissance spirituelle, okóma na nguya molimo makasi. Il y a des gens comme ça, akotelekisa banda kosambela, bajeûne, baprière, mais ayebi te ke non, bapilier ya makasi ya molimo ya bakristo ezalaka nini. Ye moto asala ba 100 jours de prière, abimi, azonga: Nzambe, Nzambe, mais naosambela mingi, comme si ozoyoka te. Aza na makambo mosusu azangi, ayebi te, balakisaki yango. Koyeba ndenge? Yango wana te. Initiation ezali kolakisa motu makambo ya esprit. Il faut balakisa makambo ya esprit, ndenge etambolaka. Beaucoup bazozwa Nzambe na ndenge ya yele. Voyez ça, oh, Nzambe aza omniprésent, Nzambe aza partout. C'est vrai, Nzambe aza partout. À partir ya phrase oyo, moto akota n'importe quelle église, moni aloba nini? Partout eza kaka église. Kaka ndenge. Partout eza kaka Nzambe. C'est une erreur. Nzambe aza moko mpona Nzambe aza moko mpona bato nyonso, église nyonso eza kaka église, c'est une erreur. Pourquoi? Nzambe aza omniprésent, mais apona bisika amimonisamaka. Voyez, il dit à Moïse clairement: okende na montagne de Sina, bozelanga kuna. Okende na montagne d'Horeb, bozelanga kuna. Yesu alobi: bokezela nga na Galilée, bokutana kuna. Oh, kaka kuna tokokuta, kote mosusu te, ata awa sikoyo te. C'est ça le problème. Dieu s'est choisi des endroits pour se manifester. Même l'église, elobi ndenge toute église comme bâtiment, Nzambe na kati. Ça va, c'est comme ça, parce que moto abanda église wana, ese Nzambe abengaki ye? Point d'interrogation. Voyez, yo omoni kaka: ah, nyonso eza église. Azwaki révélation. Non, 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 ya ya bwana ya magie, papa. Po ntango azwaki yango, Nzambe azalaki te. Bon, yo ozalaki te, ezali kaka ye na Nzambe. So Nzambe yango ya solo oyo to mosusu? Yango moni likambo ya berere spirituel eza ebele, eza ebele. Yango moni tosambelaka, nayebisaka bato: so ozokota na esika, tuna Nzambe: Nzambe, a yo oza to oza te? Mosali oyo naolanda, oza na ye to oza na ye te? Voici les erreurs. Aaron na Moïse, na nani Nzambe alobelaki ke kende kobimisa bato na mboka ya pasi, bakende na mboka elaka? Na nani? Na Aaron to na Moïse? Alobaka na Moïse, alobaka na Aaron te. Nani amonaka Nzambe na buisson ardent? Moïse to Aaron? Moïse, Aaron te. Plan d'action ya kobima na Egypte bapesaka Aaron to bapesaka Moïse? Bapesaka Moïse. Maintenant soki oza na pasteur Aaron, mais oza na problème spirituel sérieux ya kokamwa, pasteur Aaron aza na plan te oyo bapesaki ye par rapport à la libération na servitude ana moto. Mais pasteur Moïse ana na Nzambe basolola. Exode 3 7 à 10, basolola: nayoki mpasi, bazomona, natindi yo, kende bimisa bango. Dieu a dit: va les faire sortir. Mais fallait Nzambe akende ye moko po aza Nzambe te. Moi, na domaine ya initiation, la initiation, faut bayebisa yo qui est le pasteur, quel est le rôle du pasteur dans la vie du chrétien. Faut bayeba na kati ya initiation. Papa ya koyeba yango moni bato mosusu basala baerreur oyo ofinga pasteur ya bato. Nzambe aza ne ya solo, mofingi otioli nzoka nde moto ya Nzambe ya solo. C'est ça, parce que Exode 23 20: j'ai mis un ange devant toi pour te protéger en chemin et pour te faire aller. Na domaine ya initiation chrétienne, faut balakisa yo qui est le pasteur et quel est son rôle dans ta vie. Je parle de bons et vrais pasteurs oyo Nzambe abengi, voyez même. Mais oui, toyeba yango non. Oui, kaya nalobi te, epa na ngai nalakisaka makambo très clair. Naza na école ya délivrance, non? Mpe là-bas on enseigne la délivrance et la connaissance spirituelle. La connaissance spirituelle, foye na mokili oyo kotambola sans moto esprit pene na yo te. Ndenge oza wana, il faut ozala moto esprit pene na yo. Moto esprit na sens ezala kote Nzambe, ezala kote Satan, tout dépend na kote oyo okoti. Ozoluka succès te, ozoluka maka nayebana, nasala mpe kombo, natika bilembo na mokili. Écoutez, domaine ya kotika bilembo, domaine ya kosala kombo, ezala domaine ya bato te, ezala domaine ya badivinité, domaine ya banzambe. Oyo alobaka na Abraham: je rendrai ton nom grand. Amutu Nzambe ye moko. Voyez ça, c'est Dieu qui a dit ça à Abraham: je rendrai ton nom grand. Elingi koloba la grandeur et la renommée eza motu na akomisa motu, eza Nzambe. Maintenant Dieu passe par ses serviteurs, voyez. Soki motu alingi asala kombo na magie, akomona bamaître ya mokili wana oyo bakoyebisa: sala boye, sala boye, sala boye mpo osala kombo, osala succès. So motu aza chrétien mpe aza na makambo faut ayekola mpe ayeba mpo asala succès, mpo ayebana, mpo atika kombo. Écoutez, le monde, c'est pour les prêtres, c'est pour les hommes, hein, forts. Moni billet 1 dollar, tala yango bien, eza na nsima na pyramide, eza na lisu likolo, eza na lisu te ya pyramide renversé te, pyramide normale ya renversé te, mais eza na lisu likolo ya pyramide. Lisu aza na katikati te, aza na seta. Elingi koloba nini? Tala, plus pyramide ezomata, ezokonda, ekoma moke. C'est-à-dire plus on monte, plus bitumba ezalaka makasi. Pour monter, il faut être fort. Les faibles ne montent pas, ce sont les forts qui montent, et les forts ne sont pas nombreux. Bato bazalaka likolo bazalaka te, bazalaka moke. Mpo omata, faut ozala makasi. So makasi te, omata te. Il y a des règles à respecter. Mona likolo, mopepe ezalaka makasi ke na se. Plus on monte, plus le vent est violent. Maintenant moto aza faible, so amati, nakokwea. Les faibles ne montent pas, ka bato makasi. Yango moni lisu, lisu wana, c'est l'œil de la connaissance. Obengama initiation, l'œil de la connaissance, voyez ça. Bato bayebi, baza éclairé. To bango na badocumentaire bailluminatis, tomonaka bailluminatis, bato bainitia bango, bafungula bango misu, bayebi makambo ya esprit. Bango nde bakonzaka. Soki na esprit oyebi eloko te, okokonza te. Chrétien nyonso mpe aza na besoin ya kosala initié. Oui, l'initiation chrétienne, c'est dans la Bible. Oui. Vous voyez, Yesu alobaki: aller faire des disciples. Pourquoi alobaki disciples? Fallait aloba aller faire des chrétiens. Non, mais na Bible mpe ezali, pasteur, balobi ndimela Yesu lokola Nzambe mpe mobikisi yo. Esiki okomi chrétien, obiki. Kasi wana okomi chrétien te. Obiki ase, faut lisusu bamakambo. Oui, il faut. Initiation, oyeba. Matthieu 11, 28 à 29. Bato baolanda biso, batanga yango malamu. Venez à moi, vous qui avez des charges, recevez mes instructions. Kasi nde esika initiation ezali yango. L'instruction, instruire, donner de l'intelligence ya mathématique na physique te, intelligence ya makambo esprit. Moto aye kosambela, il faut bapesa intelligence ya monde spirituel. La vie chrétienne eza vie ya monde spirituel. Oyo nyonso alobi, abi c'est après ça que tu auras le repos. Moi naloba mpe assurance te. Nabanga te magicien ou quoi. Parce que nayebi makambo esprit ndenge etambolaka. Moto mosusu ayebi ntina ya offrande te. Mais démon na ange bayebi ce que c'est offrande. Mosusu ayebi ntina ya cimetière te. Mona le premier août mama na cimetière toke kombola toke tia peinture. Yo yebi ntina ya cimetière te. Démon ayebi, ndoki ayebi, nganga ayebi, nga mpe nayebi ntina ya cimetière. Voilà. Soki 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 okende cimetière otala kombo nango te, o pasteur olekisi oyebi te. Nga nayebi valeur ya cimetière na esprit, yo oyebi te. Babetaka nzango na cimetière. Beta balle na cimetière na minuit. Ah, Voilà. okende te. Mais la victoire, hein, la victoire na minuit, okende. Voilà. Hein, na gare du Nord kuna, na minuit otambola, mais na cimetière otambola te. Voilà, donc bandeko bozolanda biso, eza émission Foi et Vérité. Ndenge tolobaki wana ebandeli, soki ozwi biso en cours, eza tozolobela initiation. Donc initiation na kati ya vie ya chrétien to ya motu nyonso, eza na initiation oyo esengaka bato, soit bato baza averti spirituellement, balandela yango. Yango wana tozosola na pasteur. Je suis sûr que bozo comprendre ndenge ezotambola. Alors pasteur, tozo continuer. Donc façon tolandeleli yo ti sikoyo, olingi koloba ke nyonso eza lié sur spiritualité, le monde invisible? Oui, nyonso na côté Nzambe, na côté Satan. Ake na monde ya sport, oza moto mosusu atie but, mais ntango azosote, aofete but na ye, aosala triangle. Pourquoi asala triangle? C'est biloko ya franc-maçon. Mosusu mona asote, afete but, après azwi médaille. Médaille yango eza nini? Babi eza photo ya mwana na ye, pe photo ya mwasi na ye, apesa yango bise, pasteur. Oyo tolobaka na bomoto, yango nde te tosalaka na esprit. Bayesa tolobaka oyo bato bakoyoka mpo baseka, mais la vérité eza esika miso emonaka te. Yango tolobaka le monde invisible a préséance sur le monde visible. Tout commence na mokili esprit, nsima esukaka. Biloko mosusu mona, mosusu moni na kati ya concert, mais azobwaka cri moko boye. Ntango abwaki yango, ayebi pourquoi abwaki yango, yo oyebi te. Voyez ça, hein? Abwaki kaka. Bon, nazokota na polémique te, hein? Makambo ya gegege nyaka o gege gege gege, nabi polémique. Eh, gege gege, ozomona soki moto mosusu ayembi na kati kuna, nous voici encore devant toi, gege abeti yango, mais kuna kokoleko ebeti. Siko bazipi nini na se ya gege? Pourquoi il faut kokoleko ebeta po toyoka bien te gege yango? Nateya yango na kati ya mateya na ngai, les messages subliminaux, une chose qu'on a dit, mais les gens oyo bayoki bayebi te pourquoi. Nabi naza na monde ya musique. Sikoyo sikoyo tokoti na système ya livre moto oyebelaka, tozika te. Eza mwana mboka ayemba nzembo wana, mais babwaki eloko oyo bato bayoki. Eza na baeffet. Ou papa, pourquoi abwaki yango? Natangi komona te, mais bana mboka. Totangi kombo te. Yoka bi album wana. Sikoyo tokoti na système ya livre moto oyebelaka, tozika te. Alobi yango ouvertement, bato bayoki, mais basali ka te, bakipe te, ezaka okipe te. Mais eloko wana alobi, fani alobi yango, il a appris, il est initié, ayebi impact nango na album wana. Ye ayebi oyo akobwaka gege, ayebi oyo akobwaka. Sikoyo tokomi na système ya lifelo, moto epe toosika te. O ka okoko korobo pesa biso nguya to régner na se ndenge ozo régner na likolo. À qui il s'adresse? Il veut régner na se, abakisi to bare batusa na bazembezembe nyonso. Esprit nani tusa nani zembezembe? Je suis un pasteur enseignant. Un enseignant, il fait des recherches. Ouais, je suis universitaire. Nayekolaki US, cours voilà, la première graduat, recherche scientifique. Tu veux dire, dans le domaine esprit, il faut avoir l'information de ce qui se passe. Na nyonso. Oui papa, mon connaissance générale kozala so oza nango te, mabe, l'ennemi akodrible yo, parce que eza domaine esprit. Diabolo aza na connaissance ya makambo na ye, ya monde na ye, mpe asala yango bien avec maîtrise. Bato basambelaka, fo basambela mpe avec maîtrise. J'insiste beaucoup là-dessus, maîtrise ezalaka connaissance contre connaissance. Bango baza na connaissance diabolique, to na connaissance divine. Voyez, bango basalaka incantation, biso osalaka invocation na second Jérémie 33. Voyez ça? Incantation, il faut kutana na invocation, prière d'invocation. Po incantation eza invocation diabolique. Incantation eza invocation diabolique. Baobenga mpena esprit na mai eye. Bayembeli yango nzembo, bapesi yango biloko, bantaba, banini, mpona milimo ya bato. Esprit nani eye. Sikoyo l'équivalent nango eza na kote oyo yo ozosambela na profondeur, oyebi otumba mbeka te. Na kati wana on initie chrétien, faut ayeba, oyebi ntina ya prière c'est quoi, ntina ya jeûne c'est quoi, ntina ya offrande c'est quoi, ntina ya reconnaissance c'est quoi. Donc bato ebele bayebi biloko oyo te. Omoni akeka na église, bapesaka baprophétie du matin au soir. Connaissance ya parole eza te, connaissance ya prière eza te. Pasteur, sakola mpo na ngai. Ça, c'est légion, eza na bato ebele. Sakola mpo na ngai, nalingi osakola. Ndeko, bongo soki basakoli, après omoni prophétie, ce n'est un message. Mais maintenant, comment la prophétie va prendre corps? Il n'y a pas de choses à faire. Ndeko, osala eza te mpo Nzambe alobeli oyo esalema. Psaume 33, 9: il dit et la chose arrive, il ordonne et la chose existe. Il y a deux étapes. Alobi, ntango oloti ndoto ya bien, ya promotion, bon, likambo wana esi eye, eza déjà disponible mpo na ye. Deuxième aspect, il ordonne et la chose existe. C'est la psaume 33. Il faut apesa mitindo, eloko omonaki eyaki na esprit, esa nini, eya na bomoi. Bandeko baa na poto, soki otindelinga motuka, eye komi na port na mokanda, opesi ngai bill of lading, bele nakende na po bele na ngango, bopesanga motuka, eza motuka na nga, bapesanga, bapesanga te. Il faut nasani baformalité ya douane, nafuta boye OCC contrôle, nafuta. Soki nafuti badroit wana, nde bazwi motuka, bapesi. Mais eza motuka eye na nkombo na ngai, eza ya nga, mais nakozwa ngo te soki napesi bafrais ya douane te. Nde mon esprit babenga yango le dédouanement de bénédiction. Lipongo oyo na yo, il faut dédouaner yango mpo s'emparer. Il faut ozala contrôle moko du point de vue spirituel. Non, il y a des offrandes à donner. Eza ofele te. Eza ofele te, moto akoso te. Ndenge akotama na esprit moko boye, na contrôlaka babiloko wana, il faut encore mosusu osala. Yango wana bato ebele bata bandoto ya kitoko, aloti bandoto ya bien, banda banda kozela, zela, zela, okozela tout. Il y a des choses à faire. Tanga Abraham bien. Abraham, Nzambe ayebisi ye: Abraham, nakosala boye, nakosala boye, nakopambola, ozongisa boye. Na ntongo, Abraham aki, atongi etumbelo, atumi mbeka ya nini? Asa soki ezaka bongo, bambeka ebele bongo ya nini? Voilà, bandeko bozolanda biso, donc ça se passe sur Kumu Africa TV. Donc vous êtes sur Kumu Africa TV, chaîne na bino oyo elobelaka bino, chaîne na bino oyo elakisaka bino baconnaissance sur bamakambo ebele. Toza awa na émission Foi et Vérité. Ozwi biso en cours, tozolobela initiation avec le pasteur évêque Marcel. Donc avec lui, tozodécortiquer sur importance ya initiation na vie ya chrétien. Alors cette fois-ci, tozolinga tokota sikoyo na deuxième branche na biso ya émission. Cette fois-là, tokolobela initiation sur ndoto. Est ce que moto akoki ozala initié à partir ya ndoto? Olali, oloti ke bazo initie yo, mpe olamuki, bamakambo wana ese réalisé na vie na yo. Donc c'est avec ça que tokocontinue sur deuxième partie ya émission na biso, et c'est tout de suite. Voilà, de retour sur ce plateau, pasteur. Donc, pour la deuxième partie ya émission na biso, toujours continuer quand na sujet na biso initiation. Sikoyo, namoni ndenge obandaki koexpliquer yango, pasteur, okei mingi sur ndoto. Donc, est ce que moto akozala initié mpe à partir ya ndoto? Oui, parce que ndoto mpe, à vrai dire, ezaka mpenza ndoto te. Ouais, ndoto, mais eza mpenza ndoto te. Pourquoi? Parce que il y a ce qu'on appelle ndoto, mais ebimaka lokola une réalité vécue, voyez. C'est-à-dire, le domaine de initiation dans le rêve eza plus côté maléfique, côté diable, satana, tout ça. Nde omonaka mpe yango initiation à la sorcellerie. Moto alali, aloti ndoto akolia, akolia mpenza avec appétit. Aolia wapi? Aza ya kolala. Comment ça se fait que akolia? Alamuka mpe ayoki comme si libumu mpe eza ya kotonda, udi akoyoka mpe monoko na ye eza na goût moko boye, comme si auti kolia. C'est quoi ça? Ale wapi? Nani alesi ye? C'est-à-dire quoi? Ntango moto alalaka, akotaka na mokili mosusu à partir ya pongi. Dès que nous fermons les yeux, nous basculons dans un autre monde. Na livre na ngai nabenga yango le monde du sommeil, mokili ya se ya pongi. Ntango olali omiyebi te, omibosa. C'est le corps, nzoto nde elali, molimo te. Moto azalaka nzoto te, azalaka molimo. Soki na cimetière bakomaka que ton âme repose en paix. Nzoto na ye nde Bakomaka te que ton corps repose en paix. Totia cercueil wana tokolela moto, tolela corps âme. Et tant totie gerbe de fleurs tokomi que ton âme repose en paix. Oyo eza wana eza âme au corps. Ton corps repose en paix. Voilà. Pourquoi balobi le corps te? Po oyo towana yango eza corps. Mais bazolobela âme ndenge. Donc corps ba négligé. Bapesi longonya na molimo. Donc mpona lobaka moto azalaka molimo. Soki ye kati ebimi oyo etikali oyo nzoto, ça ne sert à rien. Yango bato bana mpasi ya kocomprendre makambo ya esprit. Po ezolekela kote ya libanda te, kati nyonso etushaka âme ya moto. Yango soki olali oyo olotaka wana, ce n'est pas ton corps, c'est ton âme. Kati na yo, l'homme intérieur, moto ya kati. Po moto ya kati bamemi ye na moto ya libanda. Le corps porte l'âme te. Le corps porte l'âme. Donc moto ya libanda nzoto amemaka moto ya kati molimo. Vrai mutu oyo ya kati. Bitumba nyonso ya yo na kati. Sikoyo ba conséquences eyaka na libanda. Moni sikoyo sikoyo na ndoto okolia baza ko détruire âme na yo. Ce qui veut dire bao détruire vie na yo. Ndoto ya bien mpe ezalaka te parce que ndoto ya bien nazali kolia journée mobimba esali ke nalali naloti ke nazolia eza na moko normal. Baliaka na ndoto te, na pongi te, okolia wapi? Na restaurant nini? Na alambe nini? Nde omona na ba délivrance ntango bosambela boevoke ba sujet wana la délivrance de consommation maléfique. Lelo mabe olia omela na ndoto, quand on commence à prier bato basanzaka te. Parce que biloko toyaka na bapongi wana ekomaka ezalaka empoisonnement spirituel, ozo empoisonner vie na yo, c'est-à-dire vie na yo ebeba epola. De deux, oyo ozolia na se ya pongi wana ezokoma un moyen de contrôle de ta vie epa bato balesi yo. Nsima mikolo eza nini omona na nsima bandoto wana pa oloto oke feti na bato bato ebele na kati ya bato oza na kati ya bato wana banani oyebi te. C'est-à-dire quoi? Olali lokola se olia na pongi, olie biloko oyo erendre yo faible na esprit, erendre bango capable babimisa yo. On te fait sortir, corps etikali bake na molimo no bake na yebisa biso pasteur, nani aza habilité ya kointerprete bandoto bandoto na biso? Eza moto azwi ngolu na ezaka bapasteur nyonso ya église. Naloti nake ba pasteur na église, pasteur explique nga ndoto na nga eza nini, parce que bandeko baolanda biso basalaka ngo mpe ndeko aloti akeye ba pasteur, alobi pasteur nalotaki, pasteur interprète. Wana oza na raison, parce que nazwi bakana ebele, moto aloki epa pasteur na ye, ayebisaki bandoto na ye, pasteur ayebisaki tokosambela, tokosambela. Oyo basambeli azongi, mais ndoto esili te, malgré basambelaki ndoto esili te. Voyez, ça veut dire quoi? Bon, logiquement pasteur nyonso esengeli azala mpenza moto ya esprit, po mosala ya pasteur eza bonganga nzambe te. Or bonganga signifie makambo esprit, togere makambo esprit ndenge eza. Pasteur nyonso esengeli nabi aza censé ayeba makambo esprit ndenge etambolaka, ndenge nabi ndenge etambolaka, po ntango bato bakoya na bandoto na bango, ndoto ezali le moyen de voir oyo ezoleka ya malamu to ya mabe contre vie na yo na mokili ya butu. Ata nzambe so alinga apambola yo, awa alakisa na ndoto. Amos 3, nzambe alobaka eloko te, asalaka eloko te soki alakisi te. Alakisaka, alakisaka Joseph kobonga na ye, alakisi na ndoto. Nzambe akoki okomunike na moto à partir ya ndoto? Akomunikaka. Job 33 14 à 18, akomunikaka na ndoto, na vision. Différence eza ndoto na vision. Ndoto fula na pongi mpenza, na koti na pongi, ndoto ya omonaka film. Mais vision eza pongi nano eye te. Ntango mosusu onimi moke pa obandi omona likambo, ezalaka quelques secondes. Ntango mosusu mpe juste obandi kosambela ozomona likambo wana, eza vision ya ndoto te, po oza en prière. Mosusu mpe ezali ovandi boye, mais ondeli mo eleki, on dirait un mot au perd de te, comme si operde de contrôle, hein. Omoni eloko mosusu en dehors ya oyo ozomona liboso, c'est une vision. Ezalaka mpe na moi. Mosusu mpe ezalaka okoti juste obandi pongi, obandi otali boye, osali même pas 5 minutes na pongi yango, eza vision. Nzambe akominikaka mpe bongo, apesaka mpe na prophétie, na parole de connaissance, na voix audible, bamoyen ebele Nzambe alobaka. Voilà, sikoyo lokola Nzambe akominikaka à travers ndoto ya pasteur, bandeko oyo bazolanda biso baose pose baquestion: seke ndoto nyonso oyo tolotaka eza nango bien? Parce que ekomaka ndenge nini po ndoto ekoma mabe alors que Nzambe akokomunike na moto à travers ndoto? Oui, parce que ndoto eza ba origine misato: Nzambe, Satana na moto ye moko. Koyeba sikoyo wapi eza mabe, wapi eza malamu. Ndoto ya moto ye moko na makanisi na ye. Moto abangaka mingi akolota bandoto akobangisa ye po abangaka mingi. Moto mpe akanisaka yo komona Z. Z. Sikoyo sere moko balela Z mabe, moto yango osala émission, basepela émission ya Z mpenza. Z so aleki na olala te, so nayoki ye te ti akokufela yo. Ah, telema asi akufeli yo, abanda olota, aloti oyo tala ye mpa na bango. Yo eza yango ndoto ya bien. Kasi ya ndoto ya bien te. Ntango alamuka mpe, ah, naloti Z, ah, seke Nzambe aoyebisa ngai, c'est un langage wana. Mobali avi na wana, basere mosusu baobengabenga yo na ndenge ya rapprochement, nzoka nde aloti yo mingi. Kolota nde euti na asi akufela yo, donc asi alela yo mabe. Sikoyo ndenge alela yo wana ekosimprime na kati na ye, soki alali ekoma. Mais wana bandoto ya bien. Wana ndoto ya konéglige. Donc esala yango kutu ata eza na ntina te, na importance te, mpe ekotia na erreur mpo ozokufela moto oyo Nzambe ayebi biso eloko te. Eza Nzambe te, yo makanisi na yo nde ekoti ndoto wana. Omoni, so moto aza na Nzambe, soki oti jeune, soki na baretraite d'église, soki na retraite ya jeune, soki ozobetaka masolo ya kolia, masolo ya kolia na kati ya retraite, osisika jeune na kolia mpenza lipa mpenza batia bere ya bien, ntango apema repos moke, alota bayebi lipa po azali na makanisi ya kolia. Aza na retraite mais aza na makanisi ya kolia, akolota kolia, bapense na ye ekocreye ndoto. So quand est-ce que ekomaka sikoyo mabe? Ndoto ya mabe eza ndoto ya mabe wana, ezali tobe yango rêve satanique ou diabolique. Ezali activité ya baennemi na yo na kati ya vie na yo. Bakosala yango na na mokili ya ténèbre, na mokili ya sorcellerie, na mokili ya magie. Bato basangani contre yo: tokoboma ye, akolongwa mosala wana, libala wana ekokufa, ye akozwa eloko te na vie. So eloko bazosala yo na mokili ya butu, baotanga kombo, bakozwa ata mosusu poupée moko boye, bapesi yango kombo ya Z. Soki obandi koinvoke molimo na kati ya poupée wana, soki oza spirituellement faible wana, makasi ya molimo te, ton âme apparaîtra na mwana popi wana na mokili ya butu. Bakotia tonga po makila ebimi na mwana popi, elingi koloba eloko batia wana ezwi yo place yo olali, olota ndoto mabe, babeti yo masasi papa to bapi yo machete na pongi. Nzoka nde kuna na butu basanganaki, bazwi mwana popi, bapesi yango kombo na yo, bainvoke âme ebima na kati ya mwana popi mpe ye mpo oza makasi na molimo te, batubi yango tonga, makila ebimi koto oyo, okobela nsima mikolo, okobela po okufa. Eza babiloko wana parce que yo oza makasi na esprit te. Moi bato basala makambo, ils ont appris ça, bayekoli yango, baza initié na mosala wana. Ntango moto akomi chrétien mpe, on doit l'instruire, l'entraîner na puissance spirituelle. Bible elobi: il exerce nos mains au combat et nos doigts à la bataille. Non, exercer, c'est quoi? C'est un entraînement. Bao entraîner yo okoma makasi. Soki olali, moto aya simba yo, omona mosusu na ndoto te, omona mpe olali boye, moseku okangi lo, osali mouvement, omona mpe na ndoto obunda na bato na mbeti mpo ozoningana, ozoningana. C'est une réalité. Ndoto eza réalité mpo na mbeto ozobouge ndenge nini wana, okoti na rencontre na bato ya butu, bayaki bademo, bayaki baesprit ya mai, bayaki esprit euti na mokili ya bawei, euti na cimetière eye, ou alors ndoki aye, bobunda. Sikoyo olali wana, bandoto omona moto azosagite na se ya pongi, aza combattu sur place, et soki abimi na pongi, akobima brusquement. Soki biloko wana, soki botraite yango te, bokolela. Donc eza makambo esprit nde nazoloba. Il faut na l'église bateya connaissance spirituelle. Toteya adoration, c'est bien. Toteya la foi, c'est bien. Toteya nini, la crainte de Dieu, c'est bien. Il faut encore Entraîner, apprendre bato le fonctionnement du monde spirituel. Le Ndoto eza makambo ya fonctionnement esprit. du monde spirituel. Spirituel. Ndoto eza makambo ya esprit ne pasteur alobi. Alors pasteur, ntango toannonsaki ke tokoyamba yo, bandeko ebele, hein, batindaki baquestion parce que toza suivi à travers le monde. Donc baquestion eyaki et baquestion wana, pasteur okobika korépondre yango selon ba baavis ya bato, parce que toza bachrétien. Pasteur, tomona yango mpe na Kinshasa awa, parce que biso toza Kinshasa. Moto aloti ndoto, après ntango alamuki, alobi ke ndoto wana lokola soki tout ce qui est révélé est condamné. Est condamné. Verset wana, pasteur, explication na biso. Eza verset nini? Ah, Yo bon, mpe nayebi verset nini? Yoyebi Bible koleka. Te, eza verset te. Tout ce qui est révélé est Ah, condamné. mais eza na verset nini? Voilà, Bato baloba yango, botuna bango, bapesaka bino verset. Tokozongela yango, pasteur. Baquestion eyaki, mama na biso KN Rolls Edwige Kabwiku atikaki question na ye. Ye azolanda biso depuis Paris. Alobi: pasteur, moto aloti ndoto ke bazolanda ye, bazolanda ye na mbeli, bacuba ye, mais ntango bayi bacuba ye bo, asutuki na pongi. Alobi chance, nabiki. Oloba nini derrière? Oui, donc moto wana aza poursuivi na banani? Bayesa na baennemi na ye. Qui sont-ils? Des sorciers, des démons, des occultes? Parce que okozala poursuivi na bato ya misala mabe ou na baesprit mabe. Donc moto moko ayina yo, ake kolouer baesprit quelque part, apesi bango badroit na bango mpo baesprit bauta na mai balanda. Bakokende mpe na cimetière, apesi badroit oyo basengi ye mpo esprit ba na cimetière elanda yo. Ntongo eraté yo, pasteur, moto soki abi: ah, chance. Nani ayebi soki Soki raté? babomaki- Nani ayebi soki raté ye? Na livre na babi la tromperie, c'est dans mon livre, La tromperie du diable dans le rêve de votre sommeil. Batie bayi, batie mbeli, batie mbeli boye pa, osutuki, mbeli yango ekoti to ekoti te, chance. Nsima mikolo omoni bakotrompe place na osala un mois calme, après passe ebandi, okoyeba lisusu te kende kolotaka ndoto bango batie mbeli ezwa te. Dia bazalaka malin, alongolaka certaines parties ya ndoto mpo akosa yo ke y a rien, rien ne s'est passé, rien ne s'est produit. Exemple, l'église na ngai, mwana mwasi azali aloti moto akufa, une tante akufa na ye, alambi biloko, atie: ya kolia, ya kolia, ya telemi, yo sokufa te, yo sokufa te. Abi te, kobanga te, kobanga no te, ya kolia, oyo eza biloko olingaka te. Atie na mesa, ozobanga kolia. Ye moko moto akufa azwi, alie ndako, omoni ye mabe te. Ya nga aliaka na pongi te, yo mpo oza moto akufa. Alamuki, ntango alamuki, libumu pasi. Question yango: aliaki to aliaki te? Donc Pourquoi alamuki na libumu pasi? Aliaki partie ya kolia, baeffacer, baeffacer ya basalaka. Mais na domaine ya baenquête, mais na domaine ya criminologie et autres, so moto alingi esika ayibi, aeffacer batrace, aza makambo osala te pour effacer les traces oyo batiaka lekaki wana. Même l'informatique, il y a des images qu'on coupe, mais ebandeki ekomi ya ndenge on a coupé les images. Nde mona ndoto mpe il y a la technologie diabolique. Bacoupe côté wana, omoni te, balongoli yango. Bienvenue Luchipwa à partir des États-Unis. Alobi: pasteur, moto azolota bazobotola ye eloko, bazobotola ye eloko, mais na ndoto wana aréussir kozwa eloko na ye wana bazobotola ye. Ntango asutuki, est ce que ndoto wana ekozala na effet na Oui, ekozala na effet. C'est-à-dire quoi? Déjà na esprit azowela eloko na moto, soki azowela ye, ekozala molimo na ye, ekozala to aza na mwana, mwana na ye, ekozala mosala na ye, ekozala une bénédiction donné ya vie na ye. Yango azowela na bato ya butu. Donc ana bitu, bato ya butu balingi te ye azwa eloko ya malamu, nde batina bazowela eloko. Ye mpe amoni bawelaki, mais après ye arécupéré. Akoremarquer boye na vie na ye, akozala na mikakatano ya koréussir un certain nombre de choses. Ebanda ozala kaka difficulté, bitumba, komba, akozwa eloko facilement te. Elingi koloba azobunda na bato ya butu oyo balingi azwa eloko facilement te. Nde ndoto nde ozala bongo. Soki aloti bongo, il faut baprière banosalema contre bato balingi te na butu ye azwa eloko. On doit commencer à prier comme ça. S'il ne prie pas, abika naleki mpe yo, nazwaki yango, bakoki nga te, c'est une erreur. On prie parce que là, ça montre déjà que non, osala baennemi te. Soki otika bango ndenge wana. Il faut obundisa bango, soki te omonaka kozala na pasi pasi, difficile difficile. Eloko osala na 2 mois, yo osala ngo na 2 ans. Pourquoi? Maintenant, tout oyo ezobenda mamole élastique wana ekomi nini? Eza jeu ya butu te. Temps mpe ezoleka na mokili. Balobaka l'état, c'est de l'argent. Voyez, il y a ce qu'on appelle le retard diabolique. Oyo vie ezalaka na retard te, ezalaka na retard. Diable atiaka retard, ezalaka ya batiaka retard na bato. Merci, pasteur. Merci pour la réponse, na yo. Donc, la question est ebele, pasteur. Je pense que Hervé Ituri na États-Unis a une question na ye, Gaëtan Makolo, Roline Nzinga, Demolé Nzambi, Patience Ejo. Moi, tout le temps, la question est mais en gros, toujours yango que monde spirituel est un effet sur le pasteur. Pourquoi ils ont un effet sur les chrétiens? Est-ce que c'est un fait délivrance? Bandeko bozolanda biso, en tout cas bozala attentif parce que tokomi tozotendre vers la fin de notre émission. Est-ce que le monde spirituel eza na baeffet oyo ezosenga délivrance na vie ya bachrétien? Eza na baeffet makasi. Tout commence na esprit, ensuite eye na kibutu. Tout commence comme ça parce que motu mpe ye moko aza corps te, c'est l'âme d'abord. Batia yango poussière, ekomi corps. Donc corps alati âme, moto aza côté esprit wana. Sikoyo côté wana nde ekutana na baange na badémon, nde ekutana. Obundi na ndoto, omoni moto akufa, ye kotala yo, bosona bien. Ah, naloti tante, tante, naloti tante, aloti nga ndoto. Eza liwa ndeni moni. Sikoyo baeffet wana naki motu okomona lokola ozolota bato bakufa trop, olotaka bango trop, okokufa, orejoindre bango. Eza bandoto ya esprit de mort. La mort s'approche de toi. Eza bien tolota bato bakufa ya mabe. Le danger de ne pas rêver. Likama, moto alotaka te, alotaka neti alotaka te. So nalali, nalamuki. Voilà. Oh, osali 6 mois olotaka te, même un mois oloti te, c'est dangereux, tu es en danger. Nyonso eza na kati ya livre. Eya na kati. Le danger de rêver, d'oublier. Oloti, obosani, likama nango ezali. Le danger de rêver, de mal interpréter. Oloti mais olimboli mabe. Voyez, oloti parapluie no ekimi na mopepe, après mbula ebandi opolisa yo. Nzoka nde parapluie ezali eloko efiniki yo, c'est ta couverture. Nsima mbula ebandi kozwa yo, tu n'es plus sans couverture. Alors moto alota ndoto mbai na akufa, c'était une femme mariée. Nsima ndoto wana, mbai na akufa. Mpo nini? Ye alimbolaki mabe. Ah, parapluie ebebi na bomoto mpe aza parapluie ya kala, esi ebimisa bambanzi nango. Naloti boye, ah, tokoki na période ya mbula, efe nasomba parapluie ya sika. Nzoka nde c'était son mari. Après ce rêve là, son mari akufa, asala crise ya malaria, akufa. So ntango azotuna nga na émission, atunga: "Papa, ndoto ekolakisa nini? Moto ana parapluie ekimi na mopepe, après mbula ebandi opolise." Ngabi: "Parapluie ekimi na mopepe, mopepe eza attaque. Parapluie ezali eloko ezofinika yo, ezobomba yo, ekozala mosala, ekozala mobali na yo." Voye, ntango nabika bongo: "Ah, mobali nanga akufa." Ngabi: "Voilà, ye nde parapluie ekenda na mopepe." Livre eza déjà disponible parce que Eza disponible na église. Bato baza na Kisasa baosomba yango na église na biso na avenue Bosobolo numéro 17, hein. Wana okopesa adresse Oui. mpona bandeko nyonso bazolanda yo. Oui, MCD eza na avenue Bosobolo numéro 17, na commune ya Kasavubu, quartier Ancien Combattant. Donc kaka pene ya wenza Gambela wana, pene ya station Bongolo, nde esika église ezali, avenue Bosobolo numéro 17, na commune ya Kasavubu, na Kinshasa. Alors na banimero ya contact, baye baza libanda ya mboka, ebele batindi bandeko basomela yango, batindela bango: plus 243 89 79 15 934, plus 243 89 79 15 934. Soki wana ozwi biso wana te, ya mibale ezali plus 243 82 37 81 971, plus 243 82 37 81 971. Banimero wana okozwa biso, okotina ndeko na asomelo livre. Eza nango ebele awa, tozokoma yango, tokokoto mosusu lisusu ya makambo ya spiritualité kaka. Voilà, tozonga. Merci beaucoup, pasteur. Oui, c'est moi qui vous remercie. Ok. Merci à vous également de nous avoir suivis. C'était la émission La Bino Foi et Vérité, une émission où il la radio sur la foi chrétienne et l'ensemble ya ba croyance nyonso, donc ba vérité sur ba croyance nyonso oyo bato bazalaka nango. Kosola yango na kati ya émission oyo lelo toyambaki mpona bino pasteur, donc évêque Marcel Libofo Binto Bilwaka. Aza pasteur légal ya église Ministère chrétien de délivrance intégrale. Avec lui Tosololaki sur initiation, tosololaki mpe sur l'importance ya bandoto. Donc moto akozala initié à partir ya ndoto. Est ce que bandoto ya bien ezali, bandoto ya mabe ezali, baconséquence mpe baeffet ya bandoto wana? Donc au cours de cette émission, bolandi baexplication ya pasteur et je pense que tosilisi te. Tokozonga lisusu na pasteur na biso mpo todécortiquer continuité ya sujet wana, parce que eza vaste. Besoin ya baquestion ebele. Botinda baquestion na bino et essayer ya kotuna pasteur. Merci à Viron Nzambi, le réalisateur de cette émission. Nzambi Viron Kumu, en fait, a été là. Givenchy Nzingi azalaki mpe na biso. Donc Givenchy Nzingi signé na baimage. Appelez bandeko na bino bas'abonner na chaîne, bapartager, parce que awawa bokozwa bavérité en tout cas sur makambo ebele. Tokodiscute sur basujet nyonso oyo bomitunaka baquestion wana, bozwaka baréponse te. Dans cette émission, on va discuter sur ça. C'est un réel plaisir pour moi de d'avoir en tout cas présenté cette émission. Je suis celle de Mukoko.